M2M tika mwana bato obengisaki ye na resto osombi biloko ofuti omemi ye na supermarché aponi biloko ofuti obimisi porte monnaie okabeli ye badollar. Tantine, Tantine. Oui, maman, naobenga. Pardon. Maman, s'il vous plaît. Donc, heure oleka, komonaka na moni opanzi nga mbala mwa makila nzoto. Donc, na pression makasi. Nga kombo na nga Fabrice. Ebongo yo. Papa, donc yo ovandi na nzela mpona otuna bakombo ya bato, opesaka mpe bato bakombo na boni boye papa? Non mama, eza ndenge mabe te. Eh, papa pardon, Eza- nga mama, nga mama no nga nakoki obota mwana lokola yo. Bon, tantine. Se respecte, ba respecte. Eza ndenge mabe te, eza juste le cas que na presse yo, oza bien, naleli yo fort. Papa, omitala nde oza te. Eh, tala na ndenge oza, otali mpe ngai aboni boye ko place na okende, oyebi même pas naoke ba rendez-vous na nga, babengi ngai, ozotelemisa nga mpona koloba nga makambo boye ezanga ntina. Boni boye ko? Eza juste le cas que nasepeli nde oza mwasi na ngai. Ebemba mwasi, nga nakoza mwasi na nga mpe otali nga bien, ozwi nga bana ya seti likolo. Eh? Nakelinga mobali moko bapapa matandi, olati papa tandi, oza ata sola parfum moko boye te na nzoto na olinga ngai. Papa, mbala liboso mpe mbala suka, so omoni mwasi nyonso aoleka na nzela aza mwasi otelesa te. Faites attention, hein. Mama, eza Fais gaffe! eza na ndenge mabe. Omona mwasi nyonso nzela otelise, n'importe quoi, zoba. Chance, chance, chance. Ntongo etanela ye, nga alingaka nga ntongo taningana. Nakotisa mbangu mbangu. Lelo shetema nde makambo. Basola nde mbangu manekwe na yo. Oza ka boye na mosika, babengi ona silisi na sisi me tokuti oka ozosala oboni boye. Wana ebela mbongo awa. Mama, lelo tokuti. Eloko te ezwa na yo mama yango. Tobanda na ngwasma na minute oyo. Trésor de mat auti Paris, aza na ngwasma bi lelo ekoyina. Ekoyina bana. Ale dumi dumi. Tokoyindisa e. Bayaya baboya ntango etanda e. Maman, permettez, hein? Oui, yo maman. Permettez quelques minutes. Ça sera mieux que sur la motuka, si c'est possible. Ah oui. Pas de problème. Bonjour. Je réponds au nom de Tchèque Elonga. Oui, allô mon ami Aristote Wembo depuis Panama. Non mon cher, nazalaki na Paris lobi, nazali na Paris lobi, nabengi wana na Tour Eiffel wana to nazalaki wa po tokanga bafoto, ozalaki te. Non, nayaki na chantier awa po il fallait nakotisa bato mosusu ndako. Ah, mutuka kutu déjà na baye mutuka yango ifo nakaba yango. Mais oui, Nigel Pira kutu ayebisi nga, oh non Aristote Wembo na bino ezokaba mutuka na baye yango déjà. D'accord. Ok, c'est d'accord, c'est bon. Moi, c'est Karine Poutou Ekila. Ah, Karine Poutou. Moi c'est Tchèque Longa. C'est juste na na ye kaka mpo nasala mwa mpo bato mwa baza awa il faut nabimisa bango. Eh, eza na chantier mais natike bato mwa baosala mosala bien te mais na apprécier beauté na yo. Oza na beauté ya 18 bébé na États-Unis. Po omoni biso tokenda bapoto wana. Namona eza ku likambo oloba te, naomona deja bateinture baspe donc na motuka ataka lopango ya boye obimisa deya bato mpo buka yango sasa. Voilà, nazobule nabuka yango epuis Oh, nazolinga nasala yo mpo na ndoluka mwasi ya kosala ye awa na Kinshasa. Bebe, permete, est ce que tokokota na motuka tomela ata jus dans? Non, naza na bacamarade na ngai, soki olinga tokota biso nyonso, accompagne biso place tokende. Oh, confesse si chéri, nazokutana na oyebi Obe Minaku nzala nzoto. Mama yanga nabongi na ngai, Nzambe merci. Nazokutana na ye. Bisous, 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 chéri. Chéri, franchement, naza na dollar te, naza na ba je sais pas. Chéri, on fait ceci, nazopesa yo rendez-vous, naza na besoin nasala yo, d'accord? Nazokutana na Obe Minaku, nazokota na motuka, toi tu m'appelles place okozala et puis nakoya wana, d'accord? Nazanga moko te, nazala bami na ngai. Memata 10 personnes. Oh Jésus. Memata 10 personnes, bébé. Na ntindo 2 semaines na poto. Tosanga boti. D'accord. C'est mieux. Chéri, nazala fragile. Bébé, pour nous, non, bébé, pour toi, je ferai tout. Amandi oyoki somo te ya liboso le naya kozwa yo ava tozwa chancel garçon mo alinga alinga abebisela nga journée na nzoka Nzambe abi ntango kuna ebebi kote mosusu ezobonga yaya. Amen. Ntango tokóma biso misato, tomona garçon wana yaya ana bavilakomi na suka mwa mbala wana makambo alobi na ngai yaya nakomi na suka nalinga na ngai mibali na wana bloke ngai. Amen. Alinga wana bagu na ngai nalingaka. Osalinga somo. Omoni tipo wana teme nango te amen wana ya ye immeuble wana atakisi nga yaya ta immeuble wana nde esalama olinga buka ngo chantier. Ya solo wana. Noke baturquie. Ah, chance yo omonaki ata elongi na ye. Nzela namoni ete problème eza nini? Mais kotanga yanga kombo ye te. Yoka, tokosala boye, tokotala baparcours mosusu tosala bengeka 26 mo place. Omoni nga camarade na yo nde nalataka boye, nalingaka mbongo, nde nadendaka boye, nalingaka mbongo. Kotanga yango elongi ya mwa mobala zela na explique zela na ngoyo ya tika na maloba nange esila naza l'aise. Otanga ngai omonaki papa makuli pasuka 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 pamo bakata awa. Te, naza fille de chance. Karine, omoni fi ya mwana mobali ko banéglige te. Nabenga. Olanda wana peut-être ya malamu nde oyo wana mitali bino. Oui, son excellence Adolphe Muzito. Oui, son excellence. Non, nauti kosolola na Beni Nadia. Mokolo Beni Afrika, chaîne oyo Beni Afrika. Mwasa pembe. Mais oui, lobi na ozali na Paris. Na Château Rouge wana tokutanaka wana. Kowi, ah, Waterloo azouta États-Unis, tokutana ne wana na Paris. Mais na juge bon mpona baavion wana naza mpena na besoin otambola bajet privé te. C'est juste nabengaka mama Medi, voilà, Nadia, voilà. Ok, moi ça pembe, mama général ntena Aristote Wembo na Nigel Pira na Paris wana epi lisolo. Bon, il faut namema deux personnes, nazolukaka so na kotinda banani na poto mpona baye te. Komande nyonso bokomande. Oyebisa ye mobali na ye na 10 personnes, nga kutu na dimine na ye na 5 personnes. Obosani lisusu? Non, yo moko oyebi po ntango nakendaki wana. Kuzu mpenza. Aboni bamanquement boye, komoni na koza mwasa kuzu makambo tooloba econseil. Chéri, t'inquiète. Chéri, fallait oyebisa. Mais ozwa valeur no te, yebi bambongo oyo oza nango, okomema nga tala na inter kuna awa bakuzu kuzu, c'est quoi? Wana Mais chéri, tokosola te, tokosola ndako te, chéri za à l'aise na bacamarade na ngai, taka ndo bana bengisa bango ebele. D'accord, d'accord. À l'ambiance, à l'ambiance. D'accord. S'il te plaît, bébé, viens d'abord. Fais-moi un peu de bisous, chéri. Je t'aime beaucoup, chéri. J'ai tout pour moi, bébé. Ok. Je t'aime beaucoup. Ah, d'accord. Ouais, mais chéri, bon, commandez nyonso. C'est le whisky, whisky ça va. Il y a la whisky. Oh, mais oui, il est bien. Oh, mais c'est mon fier. Nalobi boya, Fabrice, ndeko na ngai, bando vandisinga vraiment, nakomaki banda 10 heures, yaya, ata soki tokomokende ya 12 heures, ya bango mosekanga vraiment na bar, donc neti oyo ndereke naye kobeta matolo ya yango aza vraiment sopi, vraiment masanga danger wana, bapeti moko baza na donc ya nayebi soma na poli, talaka yo vraiment na niveau ozalaka nango, donc yaka vraiment, donc okanga mama bato yango mpo esala mwa te na sikoyo oyebisa yanga na espace wana olobela navandi awa. Ah, okomi nde na 24 là. Ah, ok, nazozela. Ah, c'est bon. Et moi, je vais vous faire un circuit dans le Sabino na Beni Nadia. Moi, ça pembe maman générale. Mais oui, Watocha bicarbonate kasi sikoyo makoso. Mobali na ngai alobali nini? Omema ngai na poto, soki nakoki ovanda wapi? Nakoki ovanda epa Trésor Malembe na Paris, nakoki ovanda epa Ana Veta. Wana banani? Wana banani? Ndeko na ngai yaya, nakoki ovanda epa Na banani baza na besoin téléphone? Ngai chéri, nalakisi okoni na otambola yango. D'accord, on fait ceci. Pesanga téléphone. Oyo tobwaka yango. Pesanga téléphone. Mobali na ngai aza mbongo, yaya. Chéri, yanga. Tout ça, ça le problème. Nyonso oyo esali ata ba 45 000. 45 000 moki. Te, masanga 45. D'accord, nakolia osala combien? Ba 100 000. Ba 150. On fait ceci. Soki ozalanga boza ya ko sepela. Nabengi chauffeur na ngai. Oyo nde suka nde makambo. Nabi boye. Barman, yaka na papa, yaka. Yakobakisa masanga. Nabi boye, barman apesa prix. Ajoute encore. Oza besoin téléphone nde. Voilà, on fait ceci. Na belle ensemble, nous surprise. Lelo eza anniversaire na ngai. On va fêter. Alors, on fait ceci. Pour le cas, nazozwa chauffeur na ngai. Na batelefone. Kasi boyoka ngai, nazozwa chauffeur na ngai aza libanda. Bino bokobima libanda te, bino bokobima libanda te, nga nabima mpo na bino. Nazozwa chauffeur, nazosala mitu na batelefone eyeli bino, nazoya nango nakabola ya bino epi tobima na bino. Natamboli mpo na se retrouve ya mobali na nga moko. Chéri, aomela boye ndeni tala na na page moko ya ye makambo na kati ya bruxelles na kati ya telefone wana yaya aomela ye na ngai eza makambo apapasola Yo ozalaki te, yo ozalaki te, bango nde bazalaki na ntongo. Yaya naoleka nayaki mpa bango mibale, oyoki alingai ngai na ntongo mba aza eloko te, naotebisa ta nde. Ngai nde poshi nde ata poshi ye wana. Kitoko nde mbongo. Sikoyo yo omoni ye bosepele ta nde ata akonda kauka. Moto ya makambo nde aye moto, soki makambo ebandi kanga na konzete moto asimba moko te, asimba moto aloba yaka na yo masala nga aye awa, ozoservir ye, ozo néglige. Excusez boss, abela na ye na mai sikoyo mai ebima te, yango na elobi na oyela ye mai, oyela ye mai. Ya mbala mona na énergie. Aya na basike. Yoyela ye mitano sanuki dededede. Na nguba. Biso. Yaka na dede ya biso na mito. Ape video ezalaka. Bokanye boss, bokanye, bokanye bango boss, bokanye bango, bokanye bango. Nayebisaki yo déjà. Bokanye bango boss. Aza intéressant. Vraiment, vraiment intéressant. Boss, bonjour. Chérie, bonjour. Chérie. Chérie. Bonjour. Bonjour. Sûr. Moto eyindi. Boss, nafongola. Fungola, fungola. Boss, nafongola moko na boss mosusu. Fungola, c'est bon. Mpo nazongisa mpona pio. Te, tika yango ezala awa. Masa na bino congé te, basimba te. Ta mutu mo te asimba. Na miniti oyo match eza déjà bien, ozo comprendre, omona boye te. Naomona face ora ve nanga chine lokoki na Paris. Yo mela. Oyebi. Nga namela gene. Agene. Na compte na ngai, zwa 5 litre agene. Emane. Donc omoni lelo na ntongo. Lelo ya lelo. Na telema na ngai liboso ya pale banini, tellement na bando osola na ana veta, nayebi te natala mwa batuka na venika nde ezala. Yo yebi nga na pale mpe alingaka nabima kuku. Omoni fille moko baoleka mokitya na famille na katikati petit wana, oyebiki nabengi petit wana banini, petit wana bwaki ngai, atyaka mosapi pena boye banini petit wana. Na bandi na ofinga nga banani bandi ntina suka nga mpe na otala ye. Ayebi na oteke ndenge ozali, oza nani? Simplicité kaka simplicité, mais toprouve. Midi matondo na Paris, obenga ngai nana biso kona ozela pe sikoyo oyo ti ero ata yo moto aumeliatelefone telefone biso omona te. Azalaki na hésitation, nazalaki nanga na hésitation opesa telefone na ngai. Mama, telema na oyo, otele kuna libanda, kokanga nanga te. Naza mobali etelemaki eluka ye kuna. Merci amour. Asa commande. Allez, asa commande. Siko tokimi ye, toza akozela moto oyo akosa tokimi. Yo mama mosala keba na yo. Oza mwa mosala oteka awa te, boni mpe boye? Olala mwa mosala. Obakisa so bato bakanda. Mobali na yo na telefone. Baje na telefone nanga te. Oyokani na mobali na yo. Barmane yako alongola na bamilangi eza tomeli te. Alongola so pesika mbongo. Omoni makopini. Takai kosala no baje te, boni bo kosala baje te. Tika eloko wana, telefone na ngai. Mama, mama, naolongola mile na mbongo. Mama akesa commande tiaka na mbongo. Whisky wana eza eza 40 dollars, whisky 40 dollars. Mama, ofongoli carton, tata, bakati papier bon ezali mokili. Yango. Nga nango osomba, mama, nga nango mela eloko bakati papier ekomi ngai. Mama, lingaka ne boye te. Ngai na tenisi masanga ekoma ngai, boni mpe boye? Yoko nasepela no te so otielanga molongo tutuka na kata. Pesa mbongo. Mare, mare, mama, mare. Nini yango nini? Ameli boye, mobali na bango amonana te. Whisky wana. Wapi? Benga ye. Mama, malembe, kolo bangi. Nga biso nde naza boye, nakutana neka lelo na ye, place avandaka te, luke kuna naboyi motuka eza. Tumba mpena saleté mpena mwasi mpena. Yo nde ozalaki na mobali basi minene boye nde botambola basaki nde bambongo eza te ya répertoire. Yaka, yaka na makambo eza awa. Bino moto abima aza te, ngai votakanga po bino na basaki mbongo to bokosita masanga nini yango eza nini? Mare, excuse, excuse nga afandi boye, bango bayeba basomba masanga, bafandi na mobali na bango boye, naoyoka bango. Malembe, baza bacliente, faut respecter. Merci. Malembe. Bafandi na mobali na bango boye, babenga soki check, c'est pas pareil pa mobali yango boye akangisi kangisi bango batelefone, abimi boye, ake boye, abi ayesi bango telefone ya sika, apesapesa bango, ake na waka. Whisky oyo toteka yango 40 dollars. Sikoyo na abimisi bango bakomande. Bango bakomande, mobali na bango wana babi check, bameli te, mais papier oyo bakati oyo. Ofongama te, ma chérie, eza déjà. Sikoyo masango bameli esali 42 dollars na nyonso zo 42. Sikoyo so tosangisi yango esali 6 20 francs, 6 20 francs. Ozokotelanga bamanka na masanga, zwa biki na kaye combien ya sikoyo boza na combien, bopesi ye combien, bozangisi combien? Telefone nyonso akende te, tokutani kaka lelo, mama. Eza mobali na ye, aza na batelefone na biso. Mobali azalaki Mobali na biso wapi? Mobali na ye. Nyonso boyeka. Mama, biso oyeba te, biso mobali na ndako yememe biso makokende, azwi mobali, tokende, abengisi biso, toye, amelisi biso, tozela ye, azoya, namoni siko makambo. Te, malembe. Sikoyo ndenge eza boye, bino bozwa basaki na bino wana, babongo kangisa. Bien. Makelele nini? Boss, eloko bango basali ezalaka te. Omeka nde okute bango wana bavandi wana. Bafandi na mama yango babenga check. C'est pas pareil. Hein. Check, c'est pas pareil. Basomi masanga, basengi whisky. Whisky wana eza 42 dollars. Masanga nyonso bameli wana esali 40 dollars. Donc nyonso wana esali 600 francs. 600 Sikoyo fo bafuta bana mbongo te, mobali akimi bango. Mobali wana akimi. Akimi, apesa akangisi kangisi bango telefone akangami yo, asombe bango ya sika apesa pesa bango. Nzoka check, c'est pas pareil. Donc moto afandi na bango na kimi. Akimi check, c'est pas pareil. Moye bakende eza te. Bakende. Pourquoi apesa 600 francs? Moye toyebisaki yo, tobaki kanga nini? Nakanga nini? Coffre. Congélateur. Kanga congélateur parce que makambo ebe eba ebaluki ebandi. Omoni mon cher Zela, moi moto ya mbongo aloba ane mingi te. Joana alobi trop. Ah bon? Moto ya mbongo alobi trop. Tiens, tigre le roi Kilimanjaro. Mais nalobi boye, yo kende kuna sala calcul ya biloko nyonso yelanga montant facture. Esali whisky 40 dollars na dollar, na dollar, whisky 40 dollars, masanga bameli eza 42 dollars. Esali combien? 600 francs. Beta tala, beta yango na dollar oyo na tango na beta na dollar sala. Mama, Daivota, bana songo. Excusez-moi. Tina yebi so likambo ya boservi client pa mpe sokotika Excusez, Marie, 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 toi. Osalaka escroquerie nde awa, oyebi place nga mona mpona luka mbongo Te, Marie. mwasi lokola bino. Marie, yoka. Marie, yoka. Omoni client afandi wana. Apesa mbongo po servir. Te, client afandi kuna. Obebisa journée nanga te. Te, keba. apesi mbongo. Abengi nga nde sikoyo, afuti oyo bango abengi abi te, abengi oyo bango afuti sikoyo, abi abi na nga nasala calcul, esali 82 dollars. 82 dollars. Abi nakende kuna. Keba na oyo nayebi so, keba. En plus mais omoni tala biso momi oyo aliaki nzete, aliaki nzete adio. Mbongo nazwaki. En tout cas boza bato amopese bino. Nyamso mpe kuna nga mpe. Na telefone nanga te, tobebana. Bon, esali esali babi esali 82 dollars na esili. Yo beta Yaya. ya nyonso. 82 dollars. Yaya, nga mpe oyo. Momi wana mpe aliaki nzete. Nzete. Zwa mpe yaye koti na kati. Esali 85. 85 dollars. Mwa mwasi azolia nzete, eski Esalaka bien. 85 dollars. Papa, tofuta. Merci boss. Tofuta bango, bapesa. Vieux oyo petit na 100 bino. dollars yango wana, kende bakatela oyo yango. Gaivota, Gaivota. Nini oyo? Papa, osali nini yango? Nasali eloko te. Bino bosali nini, papa? Papa. Tonton Gaivota. Opesi ye mbongo, tomoni mama akwei, topesi 100 dollars, tobiki. Bana mosala mosala namona 100 dollars te. Dimitri Bongania. M to M to M. What is it? It's Exocard. Yeah. M to M. Tika mwana bato, obengisaki ye na resto, osombi biloko ofuti, omemi ye na supermarché, oponi biloko ofuti, obimisi porte-monnaie, okabeli ye badolar, akomi na posa azonga epa na bango, olingi omema ye na kuzu te. Tika mwana batu, tika tika mwana batu, tika mwana batu, tika tika mwana batu, tika mwana batu, tika tika mwana batu, tika mwana batu, tika tika mwana batu. Jean-Marie Liboma le gonza dio abimaka kaka na butu, toye kobimisa na mposa makambo nyonso asalaka na nkuku. Okutaki mwana bato azalaki nanu moseka neti mamelo, oyeli ye bapromese ebele o okosombela ye kabelo. Si Quand tu vois les jeunes filles, tu commences à jouer au papa bonheur. Tu sors ton argent, tu fais le pharaon. Pour toi, c'est vraiment un honneur. Luka basia âge na yo, bakamuke tikela biso ba jeune. Papi koko peso talatin, tika mwana batu. On te l'a dit combien de fois? Pour les filles de ton âge, tu fais pas les poids. Tu veux l'arco, le mettre à plus d'espoir. Et tu commences à faire des cris catastrophes. Faro, faro avec le mineur. Tu veux devenir un vrai criminel. Tika mwana bato azonga pala kende kopema. Papa Android apesa tala te kindumbeza na pema. Master yo katoli, okozwa shikota la koni. Bayebisaki olandaki yo posombele plante poni. Tika, tika, boy, tika, tika, tika. Brrr, right. Dimitri Bongania. M to M to M. What is it? It's Exocarp. Yeah, M to M. Tika mwana bato obengisaki ye na resto osombi biloko ofuti omemi ye na supermarché oponi biloko ofuti obimisi porte-monnaie okabeli ye badolar akomi na posa azonga epa na bango olingi omema ye na kuzu te. Tika mwana batu, tika tika mwana batu, tika mwana batu, tika tika mwana batu, tika mwana batu, tika tika mwana batu.